On vous reproche de quoi? Merci pour la question, papa. D'abord, naza kopesa mbote na bandeko na nga nyonso, bandeko nyonso ya Kongo, na kopesa bango mbote, mbote surtout na baoyo nyonso basoutenir ngai na kati ya likambo oyo, oyo ezalaki vraiment concerné na ngai te, mais ekolata nde ngai. E baoyo mpenza bamonaki ke oyo peut-être bakomprenaki malamu te, nakoki koexpliquer bango sikoyo. Qu'est-ce qui s'est passé? Eloko nini yango eleki? Balobi ke osali nini? Problème nini bakangeli Nasali yo? nzembo, nasali album na ngai depuis longtemps. Nabunda, oyebi kaka ndenge totravaillaka, tosala baalbum na biso, ça prend du temps. Olelo okoki kochanger peut-être par manque de moyens. Petit à petit tosala ti mpo album na yo esila. Nasali album na ngai, album na ngai esili, nabimisaki nzembo ya Nzambe, koremercier Nzambe ndenge vraiment nazalaki malade, Nzambe abateli ngai, vraiment asauve ngai. Et puis naya kobimisa nani Papa Solution. Banzembo ezobima malembe malembe, ezokende ndenge wana. Mais sikoyo nzembo oyo Ingratitude. Ingratitude ezali nzembo oyo il fallait pas ebima parce que ezalaki nano mixé te. Nayembi bien sûr, tout ça, on a tout fait, mais ezalaki nano mixé nano te. Sikoyo ebimi ndenge nini? Disons fuite ebimi na baoyo peut-être toza kotravailler na bango, bazwi yango, bake kobalancer yango na oyebi lelo oyo ekomi kaka likambo kaka boye, il faut kaka kotia na réseaux sociaux likambo kaka moke kaka boye, ata lutu ekwei, il faut kaka na réseaux sociaux. Bakamati nzembo, babalancer kuna, ezalaki nano na image te, nasali mpe clip te, je n'ai même pas eu le temps. Ebe nzembo d'abord nayembeli mokonzi ya mboka te, oyo ndenge bato bazokanisa. Oui, interprétation nini ozopesa na nzembo wana? Nzembo eza, nazoyemba trahison, baoyo batrahisa ngai. J'ai beaucoup fait, ezala bacamarade, ezala baoyo tosala na bango misala, ezala baoyo na lansa ti lelo oyo boye. Nawuti mosusu awuti okende mpe kaka sikoyo, mais ezali problème oyo eza kochoquer baoyo bakima ngai, tout ça.